Nga so nasali ya Wata parce que ya bato mosusu nasala sans ya bato mosusu nasala tosolola, tozala, tofanda, nasala yango na plaisir ya masolo nde tofanda tosolola yango moniki. Ah non, motu nanga fo nasala elekolo, mais ya Wata nasali yango na considération ke ya motu tosolola te. Tobi toke mso na makambo ya bato oyo otiaka level wana, misu mpe na biso mpe bakomi te. Mpo namona deja mise moko baotya level, oyo na level par rapport a bawana, mais ntango tokomaki na niveau ya kozwa baintégralité ya baconcert to baexclusivité ya baconcert, otali ya mosusu, ngai na obeta direct, epa obeta direct, otali epa nango, otali epa na ye linzanza, place naleka na bana koinsulte yo etu etu. Yo nde fo oyebake okoreconnaître valeur na ngai ntango omona ngai na motu mosusu. Okomi mpe na point ya kosala likambo wana, oluki sikoyo motu aza lokola nga, akóma te nde okoreconnaître aki nazalaka na motu na nga moko boye, aye mpe na soda na place oyo. Omoni problème ya Ken te. Ken, c'est un complexe. Nga na problème ya Ken te. Nga na osala mosala na nga na osoutenir bamusiciens nyonso. Ken nde moto abangaka ya mosusu koloba makambo ya bamusiciens mosusu, mpo ye aliaka na ndako Fally, alalaka na ndako Fally. Fally moto alatika, asombelaki caleçon. Nga lokola Fally asombelanga caleçon te, nayaka na ndako Fally te, Fally mpe amona nga na bisika na ye te, naza complexe te. Ken lokola aza complexe, yango moniki esala mo batiraillement. Mais akwasere okende poto, akwasere okende poto, ozongi, ozalaka considéré te. Soki concert emimi, babambi yo mbata. Bakoto mosusu mpe Ken ayebi. Eza nde bêtise. Koloba mabe te, mpo toyebani. Toyebani. Na nde boyebani bongo, seke bogarde ne fi ayebi makambo noyebi. Ayebi makambo na ngai nini? Amona esika bazobima na ngai, ye azalaki mpo eloko prise ya suka etikala na bato yango wana. So baobima na yo wana, ye azomona nde baobima na yo. Toyebani na nini? Toyebani te, eza internet. Mais lelo tozoka Karine na ndako ya mobali na ye, batie date na bango awa na jour ya Noël, babi mpena bazolata na baalliance. Nayebi te. Bana confinement kuna ezalaka mpe balata, c'est pas un problème. Biso nyonso toyebi ke garçon aza gigolo, aza men, c'est un fracteur. Parce que biso nyonso tozalaki batémoin, tomonaki deux garçon azokoma na Snapchat ya koloba ke nalingaka yo te, mais nasala yo. Donc voilà, alobaki babêtise moko wana, nakoloba yango na télévision te. Tomonaki nde azozwa bainformation ya Karine, azopesa biso ndenge Karine alingaki ase suicide, ndenge akomaki kolala na salon ya Filora, ndenge akomaki kotelenga na mokolo oyo bayaka koluka ye mpo basenga pardon, azonga na ndako wana, mpo wana sera na Karine azali na mbongo te. Lokola bana mambo bayokeli, bakotizele mbongo, seconde chance, chance asuka, bakotizele mbongo mpo bapesa ye, azwa garantie. Amoni ke non, il faut nakende kolia ngo na mobali na nga balia. Alobi mobali atomboki, abi bino monde kotia merenge. Tufi na ye, nafingaka te, me nakofinga mpo na ye. Tufi na ye. Nga na camarade nete moto alukanga nga mpona bimisa makambo nyonso ya Karine, Feli. Nga na camarade ya Feli te. Ye mo moto abenga biso. Yo yebi moto oyo atinda na kotanga komona ete aza comédie. Oyebi ye atinda moto oyo atinda mpo baluka biso mpo apesa biso information. Oyebi makambo wana très bien. Nga na camarade na bango te. Bolingo na bango, ça n'engage ke bango. Bavérité, bavérité. Merci beaucoup baabonnés na biso nyonso tu ya Nuska TV. Tant tozo baabonnés na biso tu bautu balingaka Remi Kovodor, ka nde nayebisaki bino bosabone na Nuska TV. Awa nde bokozwa baémission ya bien, awa bokozwa makambo to bino tu bolukaka, sauf théâtre, po théâtre natikeli bino na Nuska TV officiel. Bamama bolobaki lobaki kuna, natikeli bino théâtre. Koto na ye, so oza na besoin baémission, baactualité tout oyo bino boyebi, bapolémique oyo ya kimia nyonso tu, bokozwa yango nde awa. Bino bosabone kaka mpo bomona makambo nyonso ya kitoko. En tout cas, lelo eza ya koyinda, lelo eza ya kopela. Bino mo bomona déjà, nazoprésente déjà, bozomona déjà Wata. Soki bino tozosoutenir motu azosala mosala malamu, en tout cas botia na bino yango bapolémique te, bomema yango na bandenge bomemelaka te. En tout cas, bino bomoni bapolo tolati po lelo eza ya koyinda na rek. Talaka babi lelo Wata nde makambo. En tout cas, merci beaucoup na Wata na nzembo ya kitoko. Mikolo motu to akomi kaka désolé, atolinga otumbola ngai, atoza na baproblème na ngai, mais suka kaka na ozongisa bato na désolé, mpo mona ke motu nyonso to acomprendre ke Wata déjà asali mosala ya kitoko. Wata asali eloko oyo bamama bandimaki te, mais asali yango. En tout cas, na plateau na ngai naza nga moko te, naa na Moura de la Prince. Ntango nalobi ke Moura de la Prince, garçon alobaka bien, garçon balingaka baproblème na bato te, garçon alobaka soki otumboli ye. En tout cas, lelo tozali na plateau na ngai, boyoka mpe ndenge akoloba. En tout cas, Moura de la Prince, bonjour. Mbote, bonjour, bonjour, bonsoir na bato nyonso baza branché, scotché, baabonné nyonso ya Newska TV officiel. Bambote na bino place boza. En tout cas, baoyo nyonso bolingaka biso, toza na système ya désolé. Babi mpe l'album mi ange mi démon déjà bientôt le 20 décembre, hein. Donc voilà, avec Héritier Watanabe, la poule gâteau to ya tembe, bino bamoni, bomoni bapolo eza déjà en marche. Donc voilà, mpona soutenir artiste biso, tozalaka wana mpona soutenir baartiste na biso, tozalaka wana mpona kopromouvoir, voilà, na promotion ya baartiste na biso nyonso. Donc oyo basalaka mosala na bango, bino boyebi, toza wana. En tout cas, pour retenir que le 20 décembre toza na bino avec l'album mi ange mi démon. Donc voilà. Tumeka na kosolola ngo, nayebi te oyo eza yo moko, idée na yo moko, bi eza base nde? Ouais, non, eza ngai. Donc voilà, soutien Wata à 100%, mi-ange mi-démon. Bato so bomoni bapolo eza ya Moura de la Presse, Moura de la Presse Télévision. Donc ngai te, chaîne, voilà, Moura de la Presse Télévision. Tozala wana mpona soutien ya artiste na biso. Donc yango bomoni ke bomoni nkombo ya chaîne eza parce que baexclusivité nyonso ya artiste bonomona ngo na chaîne. Donc voilà, yango bomoni ke 100% soutien ya Moura de la Presse Télévision, voilà. Merci beaucoup, Moura. Tumeka na kosolola ngo mpo toyebi ke Moura amekaka mpe kokotelaka bato ebele, alobelaka mpe bato ebele, mais epa Wata tomoni na bapolo esalami. Nayebi te seke kuna makambo ezali. Tosala yango deya pa bamisie mpe misusu bareconnaître bavaleur na biso te. Eza kaka Wata te, c'est pas la première fois ya komonaka na polo ya musicien. Esi na bimisa mpe mbongo na mpona kosala polo ya musicien mosusu. Voilà, bao bareconnaître bavaleur bato te, bayebi basource makambo nde ezalaka te. Donc voilà, nga so nasali ya Wata parce que ya bato mosusu nasala sans ya bato mosusu nasala, tosolola, tozala, tofanda, nasala yango na plaisir ya masolo nde tofanda, tosolola. Yango moniki, ah non, motu nanga fo nasala elekolo. Mais ya Wata nasali yango na considération ke ya motu tosolola te, ocomprendre? Aconsidéré kaka na émission moko amonaki nasalaki, akomeli ngai, tokomi mpe kosolola, apesi nga mpe bavaleur moko boye oyo artiste apesaka envers journaliste. Bon, voilà, c'est ça. Ntango namoni kaka bongo, ah non, aza artiste moko azala ne mpe bien. Donc voilà, faut kosoutenir ye par rapport à bamisie mosusu mpe tosolola ye mosusu mpe na baingratitude yango ndenge ezalaka kaka. So mpe baingratitude ezalaka te, mais tokóma mpe mosika. Donc voilà, yango nabaki non, cette fois-ci mpe na soutenir Wata parce que baza baartiste na biso nyonso, baosala mpe mosala na bango bien. Bango nyonso bayembaka banzembo oyo ezosepelisa bafanatike nyonso ya la bonne musique. Na nde banzembo nyonso bayembaka, bandeko na biso ezalaka bafanatike oyo balingaka musique ya bien. Donc voilà, sans polémique, bafanatike nyonso kaka balingaka musique ya bien, Héritier Wata déjà le 20 décembre, mi-ange mi-démon, tosoutenir, c'est ça. Merci beaucoup. Bocomprendre ke awa na RDC awa mbula ezobeta po biso bokoyoka moko ya makeyele moko boye. En tout cas mbula pende ezobeta ya makasi, mais malgré ke Moura ayaki déjà na plateau na biso, il faut totourne kaka. Moura, tomeka nao kozonga nao mwa moke. Balobi Moura na minute oyo promotion ya makasi eza kaka ya Wata, ya bato misusu te, eza kaka ya Wata. Parce que c'est un homme gentil, c'est un homme humble, ayebi bavaleur ya bato, ocomprendre? Motu mosusu amona ozalaka na ye, akomi na baniveau moko boye, amona bato nyonso kaka lokola pamba. Or que dans la vie, ce n'est pas comme ça. Dans la vie, faut kozwa motu nyonso ndenge oyo ozali, faut kopesa motu respect na bavaleur na ye ndenge oyo ye azaleli, kocomprendre? Nga na kamwa bato mosusu oyo bacompara, po eza na bamission mosusu bacompara motu, ah oyo te, oyo par rapport à niveau na otie na niveau oyo otia ye level. So mpe tobi tokende biso na makambo ya bato oyo otiaka level wana, mosusu mpe na biso mpe bakomi te. Mpo namona déjà mission moko boye otya level, oyo na level par rapport à bawana, mais ntango tokomaki na niveau ya kozwa baintégralité ya baconcert to baexclusivité ya baconcert, otali ya mosusu, ngai na obeta direct, epa obeta direct, otali epa nango, otali epa na ye linzanza. Ezala na concert moko ebetama na Matonge, si je crois bien, tozalaka na baflore, bato ebele ebele tozalaka, toyebi mwa mwasi na batiaka ye level par rapport à bato ye likolo, ocomprendre? Concert wana tomati podium nde ezala na pelisi ya direct, ye mpe kuna azalaki place afandi, apesi direct. Direct na ngai déjà na espace kaka ya ba 40 minutes boye, bato bazalaki déjà plus de 5000. Oh. Ya Facebook, eh, wana même pas ya chaîne, parce que sera na mpe chaîne yango efongami sika. Nga da na Facebook plus de 5000 déjà, bato bandaki kolanda direct wana. So ntango na kati na curiosité na koti mpe natala direct fia nasalaki, akomisi même pas 1000 personnes na direct na ye. Oh. Nasuka bacapture wana, na capture yanga, na capture mpe ya ye, natindeli sikoyo kolo makambo. Nga bomo bato botiaka na bavaleur, botala sikoyo, bocompare, bomona ke mosusu bosala na bino kaka na complexe, complexe moto esala bino mpo bosala makambo wana, parce que moto aza complexe te, ozwa motu nyonso ndenge moko, ocomprendre? Ngai ata moto adanger ye awa oyo ye apusaka mituka azala nde nini déjà, kaka soki nayebi ke nazala complexe te, nakozwa bino nyonso ndenge moko, nakotia te ke nakabolaka ye aza danger, ye aza likolo, ye aza boye, non. Yango soki eloko esalaka ke biso na bamusicien mosusu tozala na bon terme te, yango esalaka ye mosusu biso na bamusicien oyokaka ke ah, journaliste azali na mission, bandaki kotravaille lo, bafingi ye. Bato amona biso baimpoli, mais bayeba makambo tobebanelaka te. So tobi tokota na source, tobana expliquer bino makambo obebanelaka, bobaye mosusu mpe bamusicien, ocomprendre? Donc voilà, yango nga mpona kogarde basilence na nga mpe na badignité na nga, namonaki makambo mosusu eza nango ya kolobela te. So nazalaki na musicien na esimbi te, vomi ye pasala chemin ndenge mpe nasala chemin na nga. Nde ezalaka ke bato mosusu oleki bandi koclasher musicien mpo boyokanaki te, ezalaki boye, nga nasala yango te. Voilà, le preuve ane oyebi nga soki eza ke tokabwana na biso, vomi tozala bon terme. Mokolo oza na besoin na nga, nakoya. Mokolo nga mpe nakozala na besoin, nakoya ke na place naleka na bana koinsulte yo etu etu. Yo nde fo oyeba ke okoreconnaître valeur na nga ntongo omona nga na motu mosusu okomi mpe na point ya kosala likambo wana, oluki sikoyo motu aza lokola nga akóma te, nde okoreconnaître, ah, ke nazala na motu na nga moko boye, aye mpe na soda na place oyo. Omoni biso soki tolingaka ekóma bongo, toyoka appel ebengi, ah, ndeni mikolo oso oyokana te wana, soki oyebi ke valeur ya moto wana, ke ye nde azalaki important na place oyo déjà. Voilà, c'est ça. Merci beaucoup, Moura. To lelo toza nano na plateau, il faut tomekana kosola ndambo. Tomonaki yo na Ken, moto oyo ozalaki epa na ye, ozokende osali baémission, Moura asali boye, mais toyokaki mwa bakele bongo, banungunungu moko, baréponse ya mabe entre bino mibale. Non, naza problème ya Ken te. Ken, c'est un complexe. Nga na problème ya Ken te. Nga na osala mosala na nga na osoutenir bamusicien nyonso. Ken nde moto abangaka ya mosusu koloba makambo ya bamusicien mosusu, mpo ye aliaka na ndako ya Fally, alalaka na ndako ya Fally. Fally moto alatika, asombelaki caleçon. Nga lokola Fally asombelanga caleçon te, nayaka na ndako ya Fally te, Fally mpe amona nga na bisika na ye te, naza complexe te. Ken lokola aza complexe, yango moniki esala mo batiraillement, mais topesi bonne chance na continuer ya Fally. Biso nyonso toyebi déjà orchestre ya Fally, banani baza considéré. Voilà, nga na problème ya Ken te. Mais ye mpe azalaki, tomonaki bavoyage ya poto, tomonaki. Pas de problème. Ata bamemi ye lola, bazwi fusée, bakoti Ken ake lola mpona Fally, c'est pas un problème. Considération moto eleka na nyonso. Nga tomemi nga poto te, mais so considéra nga esangeli oyo te. Voilà, bino afilaki na Angola, mema biso te, oyoka mpe tofingala yango bato parce que tozala na considération. Donc ata oki Angola na bato ebele, ata ozwi 10 journaliste, oke na bango, nakotia makelele te. So nazeyebi ke naza considéré. Voilà. À quoi sert okende poto? À quoi sert okende poto, ozongi, ozalaka considéré te? Soki concert emimi, babambi yo mbata. Soki olingi ozwa image, bafixe yo, ozwa te. Mais nadefendaki parce que Ken asalaka pa Fally o bongo. Na oloba makambo ndeti ndeti nga mpe nazalaka nanga te na matoi. Moto avant ya kopesa confirmation, il faut ozala na information oyo eza sûr. Nga lokola nazalaki te, nazalaka na matoi ya bato. Et puis ye moko mpe Ken ayaki koconfirme yango. Ta avant nga na confirme, soki ye moko aleka na telefone aloba, nga na oloba nde nini eloko nga nazalaki te wana. Yango moto alobaki non, eza artiste, mais nga mpe nasalaka na Ken lokola na ye moto ya na camarade asara tola te, sara tola motuka Diego na camarade asaraka ye téléphone ya oyo oloba yo aloba sara to d'après biso ekozonga sara na camarade na nakozala camarade ya Diego. Mais so respect opesaka Diego mposa mobali, opesaka na bato nyonso na camarade no te. Na lokwa moninga Diego na temps normal. Sikoyo nga so na Diego ya responsable, Diego so aza Diego ya kishigolo ya kimario, azozela yo soki oye caleçon olesa ye, osombele lipa ntongo, amela ti ya rouge. Nga so naza Diego bongo te. Nga so na Diego ya responsable. Alors moi barespect sikoyo yo opesaka kutu Diego oyo osombelaka lipa na ntongo na caleçon, ozopesa ye respect bongo. Nga moto okosombelaka caleçon jour moko te, olingo mankenga respect à l'occasion de quoi? Opesa respect soki olingi totala mpe na temps normal, totali nano ndenge ya lecture ya mosusu. Okobota Diego, soki obota tia Diego, soki obota na ngai, eza normal opesa respect te. Basala bolingo na bango na Diego sans problème. Ye bavérité yo soki ozali na bavérité olobi ngo, ofandi kaka na kiti oyo ofandaki, olobi kaka vérité, topanzani mbala moko wana. Na vérité oloba te, oyebi bien ke yo na Ken mpe bosolola. Mais ngai siko makambo wana olinga siko okota yango te, mpo eza trop bêtise. Nalingi kaka moto moto asala chemin na ye, c'est la meilleure des choses. Donc voilà, nali kokota mpena makambo yango te. Bakoto mosusu mpe Ken ayebi. Eza nde bêtise makasi mabe te, mpo toyebani. Toyebani. Na nde boyebani bongo, seke bogarde ne fi ayebi makambo noyebi. Ayebi makambo na ngai nini? Amona esika bazobima na ngai, ye azalaki mpo eloko prise ya suka etikala na bato yango wana. So baobima na yo wana, ye azomona nde baobima na yo. Toyebani na nini? Toyebani te, eza internet. Ocomprendre, bamusicien moto basangisi biso mpe micro na caméra moto esangisi biso. Voilà, en soi moto moto asala mosala na ye, yo moko oyebaka place otelemeli oyo ozomona considération eza. Voilà. Mwa tozonga na moke likambo ya libala ya Karina. Bino bolobelaki na ndenge ebele, toyebi te. Bamisusu bazoloba bese, bino bolobaki bese te, bamisusu baloba bese, bino boloba te, mobali moto abengaki bino. Mais lelo tozoka Karina na ndako ya mobali na ye, batie date na bango awa na jour ya Noël, babi mpena bazolata na baalliance. Nayebi te. Bana confinement kuna ezalaka mpe balata, c'est pas un problème. Biso nyonso toyebi ke garçon aza gigolo, aza men, c'est un fracteur, aza bagarçon oyo bayaka ko oyo bakwalaka bato quoi. Nayebi te bolingo nini oyo oyo ozwa pa Karine, to bolingo nini Karine ozwa pa garçon. Kimi ekoti te, eza kaka mpo Karine bakongolaki mbongo ya garantie ya ndako, amoni afali wana mobali na ye. Mpo mibali nyonso toyebi ke balanda basi mpona mbongo. Mokwana so mbongo eza, kozwa bolingo ya solo, okolapa kuti bolingo boye mpe ezalaka na mokili oyo. Ocomprendre, mbongo esili, kaka tozongelaka makambo oyo banda kokoma na bastatut ya ba Snapchat wana nde tobanda ozongela, tobanda otya na internet, parce que biso nyonso tozalaki batémoin. Tomonaki deux garçons nazokoma na Snapchat ya koloba ke nalingaka yo te, mais nasala yo. Donc voilà, alobaki babêtise moko wana, nakoloba yango na télévision te. Tomonaki nde azozwa bainformation ya Karine, azopesa biso ndenge Karine alingaki ase suicide, ndenge akomaki kolala na salon ya Filora, ndenge akomaki kotelenga na mokolo oyo bayaka koluka ye mpo basenga pardon, azonga na ndako wana. Mpo wana sera na Karine azali na mbongo te. Lokola bana mambo bayokeli ye bakotizele mbongo, seconde chance, chance ya suka, bakotizele ye mbongo mpo bapesa ye azwa garantie. Amoni ke non, il faut nakende kolia ngo na mobali na nga balia bongo. Eloko nini ezangi? Basalela biso mpe video baa na kati ya chambre, baosala bolingo, mpo Karine abanda kosala yango ntango azala na basainti na badondi. Akota mpe na chambre ya garçon so eza bolingo ya solo. Prise ya suka yango wana, mpo tomoni sikoyo eloko tokoloba suti, mpo banda mpe babanda bolingo na garçon wana mpe basala video na chambre te, pour dire que ezala déjà bisakana. Ye nde Karine azoya, aza na conscience te, azomona yango kaka ke nalingi mobali moko boye, tokende yango kaka na ndenge ya bongo. Lokola alingaka prouver mokili, koprouver mokili, c'est pas un problème. Miyebaka identité. Nga déjà nde eza boye, nayebi ke nabelaka estomac, nakolinga nasala eloko te echoquer nga lobi nakwea na malade estomac. Karine abelaka cœur. Ntango olingaka bashokaka yo heure nyonso na kikere, abelaka cœur. Oyebi te Karine afimba makolo? Moto afimba makolo abelaka cœur. Bato tuna, bato nyonso babelaka cœur bayebi soki nini symbole na bango ezala kofimba makolo, basigne na bango. Voilà, yo ko obelaka cœur, faut salaka makambo oyo eshokaka yo te na vie. Olingaka chaque jour bashokaka yo, nziki osepelaka nango, bashokaka yo, babenganaka yo, olalaka na malili, bakangelaka yo bachauffage nyonso, nde elobelaka yo eloko te. Ozomona kaka ke noto wana mona internet eza base, mais yebaki moko mosusu base ekomelo, okokufa mpe, mpo base mpe ekufisaka bato. Mais balobi mobali atomboki, abi bino monde kotia merenge. Tufi na ye, nafingaka te, me nakofinga mpo na ye. Tufi na ye. Nga na camarade ne te. Moto alukanga nga mpona bimisa makambo nyonso ya Karine, Feli. Nga na camarade ya Feli te. Ye mo moto abenga biso. Yo yebi moto oyo atinda na kotanga communauté aza comédie. Oyebi ye atinda, moto oyo atinda mpo baluka biso mpo apesa biso information. Oyebi makambo wana très bien. Nga na camarade na bango te. Bolingo na bango, ça n'engage ke bango, engage nga te. Nga to nalekaka mpo nasala droit de réponse, nafinganga na ye Feli, nafinganga na mwasi mpo nalakisaki na contre motu te, na mpe mpo motu te. Ye moko Feli aye koluka nga ke tia na senga na mokambo wana, naza pour rien. Tala, ye moko mwasi azotingama ngai etu etu, zwa babriefing nini okobeta na émission. Boyo afungola mbanga, nakende kolobaki o makambo oyo azolobaki, moto azotinda. Soki ndeko na ye aliaka mbongo, abeda shu na kimia, balia mbongo, abeda shu na kimia. Mbongo oyo abeda shu ayaka nyoko ameli na Kinshasa, asali mosala, alatindeli Karine, ake kozwa ndako, basangisi na bana membre bango, balingi balia yango na facilité, balia yango na kimia, bakotisa bato mosusu na buzoba na bango te. Po biso nde toza baresponsable, totravaillaka, tozela mbongo na fin du mois. Biso tozokoka bango te, basans salaire, basalarié te. Bozalaka bolinga bozwaka mbongo bato na facilité mpo oya kopota bato bato buzoba na télévision te. Biso toka bino, faut bopesaka biso respect. À chaque fois nalobaka yango, biso toza bacamarade na bino. Biso nde toza boto, patron na biso afutaka biso chaque le 21, arespectaka biso. Bongo bino akombi au plus fort, bokopesa biso respect ta so YouTube azopesa yo respect, azotina yo mo chaque le 21 mpo ayebi kozotravailler. Siko bata mokili baya kodénigrer yo, esimba te. Ngai nakondima te moto lokola etati etabe ya Feli afungola mbango naloba n'importe quoi sur moi. Moto azozela mbongo ya Karine to azozela mbongo ya social na aire oyo, oh. Tobeta masolo awa te, papa osume bien mi âge mi démon kala mingi te sur le marché. Donc voilà, tobeta masolo ya bato bakufa te, bato oyo baza vivant. Bato oyo bakufa, bosala mokili na bino lokola bakarine, bamisien moko ya baingra mosusu baza na mokili oyo. Bosala mokili na bino, boyemba miziki ya bato ya bakufa, bosala association ya bato bakufa ndenge bato bazala na bacimetière. Botikela biso bato toza vivant, au moins na mwa mikolo toza nango, Nzambe apesi biso, tosala mosala, tosoutenir mpe bato oyo baza bazosala mosala na bango bien. Voilà. Merci beaucoup en tout cas, Moura de la Prince. Hein, tant tolobaka toza na Moura, toza na Moura de la Prince. Hein, ba mama tout, ba papa, ba yaya, bo s'abonner kaka. Ko s'abonner eza nango fele, bomoni ka place ma rouge eza na bofini kaka ta. Bo s'abonner na bino kaka po bozwaka ba information ya Rémi Kovodo. En tout cas, merci beaucoup na bato nyonso tout mpena botala film na ba commentaire na bino. En tout cas, nayebi ke bolobaki mpona son, tobongisa. Technique, tosala mosala na biso. En tout cas, bolimbisa biso, ezalaka mwa baerreur moko boye kaka ndenge ezalaka, mais tokobongisa makambo tout. Merci beaucoup na commentaire na bino, merci beaucoup ndenge bozoyamba tous les films et tout. Rémi Kovodor azokota bahistoire na nga moko mareke ye moto asalaka eloko ye moko te, nazalaka kaka na motu moko tozalaka. Soki likambo eza boye, ayebisi Kovodor: sala boye, sala boye, sala boye, sala boye, technique na nga. En tout cas, napesi ye merci. Muka tozonga nano, obi tolobela makambo ya Wata lelo oyo. Muka tomolobela makambo ya Wata mingimingi. Boso tobandaki kolobela makambo bina file, tobandaki kolobela likambo ya Fali, nayebi te ndenge obi tozonga na Wata boye, seke bina file na Fali otie bango na mwa mosika. Tolobela na époque na ye ti nous vivons l'époque d'héritier Wata, la poule gâteau to ya tembe. Donc voilà, oyo eza époque ya bina file te, eza époque ya Fali te, mais eza époque ya Wata. Tant mpe bango babimisa baalbum na bango, tozala wana présent mpona kolobela, mais comme c'est héritier Wata, tolobela non héritier pour l'instant. Mais mo ali oyo nde tokendele boye, namoni otika so okotikela tache ya Wata ye moko. Boso aza na ingrat te. Oyo deya na nde namoneli ndenge antuka omipesa. Kitoko, so aza na ingrat te na kozala na nga, je suis disponible. Biso tozala wana mpona kosoutenir bamusicien, mais azala nde ingrat te. Voilà, c'est ça, parce que moi nde tozalaka boye, bato nayoka bato bafungola bambaka na bango trop. Bino eloni bosoutenir bamusicien, bosoutenir bango na nini? Déjà du fait kaka ozwa poste ya photo na ye to ya actualité oyo eza ya ye na poste na WhatsApp na nga, eya mega na ye te. Ocomprendre? Tozala bato, tozonga. Ebele eloko wana bayebaka te. Ezela. Ok, mpenza na bien. Expliquer mpena bien, eya mega musicien wana te. To na ozwa elema na ye to ya répétition nde natie na chaîne na nga, mega na nga nabimisi wana e mosusu ekute ye mosusu 5 $, eza mega ne te. So tobi tobeta 5 $ wana na fin du mois fois 30, eya na combien? Siko bolinga soutien ngo ezala nini? Déjà dépense ngo naosala ya kozwa babilo neti oyo oyo nga nasali boye, c'est pas Wata qui m'a envoyé. Ah bah oui. Ozomona soutien yango, nga mona asala ngo na propre volonté na nga. Omoni ke soutien yango oyo nyonso eza soutien, c'est ça. Sikoyo bino bato bofanda na bacommentaire, botala biso mpona kofongola mbanga na bino. So bokende, bokende bino ya soutien nini bino bosalaka? Oh, boliko nango bozela bazongisela biso nini? Mpo biso nyonso toyebi ke bamise mpe bata nzala lokola biso tobeta matolo. Mpo likolo nango mpo opesanga ata 100 000 $, 100 000 $ kuna ke mosika, opesanga ata 500 $ te ke diku bozwa, mpo ye moko azozela abeta matolo. Sikoyo lokola toyebani ke biso na biso bata matolo, tosengana mpe biso mpe bino te, tolingaka tokende ngo na loyenge bwana soutien na mise moko na olobelanga mpe mwa mpe mise mpe likolo nango no apesa 100 $ mpona opio te. Mais na likambo moko bomona alinga dénigre oyo na facilité, musika apesaka oyo elomo ya malonga. Donc il faut adénigre mpo bato nyonso bamonaki non adénigre yo. Mais babiloko wana balobaka mingimingi, bino moko bolingaka bongo. Pourtant yo ozokumisela yo ofele, ozotia bapaquet na ange, ozotia bamoyen na ange, babibe erreur mpe ezalaka ya bino moko. Biso Donc yo ozoleka, ozobaka ya soutien na na déontologie ya mosala ezalaka bongo, ocomprendre? So okende Po tote komona Mura de la Presse osombe mutuka awa, mais mutuka wana ekendeki ebina filime, tosombelaki yo. Omona non, tozoba na sens nini? Po eza na bafans oyo balandaka bino, totanga na bacommentaire. Mutuka azala te, mutuka bakiselanga ata 50 francs, mutuka nanga azalaka te. Bina Philippe atika koloba na télévision teke mutu asombelanga mutuka, nayebi te so oyokeli makambo ozoloba na wapi. Donc voilà, na déontologie ya mosala esalamaka kosoutenir musicien, esalamaka kolobela makambo ya musicien. Donc voilà, esalamaka nango, eza nango likambo te ke oyo eza lokola Mami Lela ntango afanda dimanche, aolo atie exemple moko na kopesa yango wana. Ntango Mami Lela afanda dimanche, alobeli lelo Héritier Watana baseproduisaki place boye, aobimisa eloko moko boye, Ferre Gola osala boye, osala boye, osala boye, soutien déjà yango wana. Ntango asala yango bongo, bapesi mbongo te, eza actualité ya musique, il faut alobela yango, ocomprendre? Déjà ntango alobi mo message eza capté te, eza capté te. Bato bayebi te ke Héritier abeta lelo, bayebi yango wana deya soutien. Siko bino bangulu ya bato bofandaka na nsima caméra mpona kofinga biso na bacommentaire, faut bofaire très attention na makambo bino bolobaka. Ya mosusu ndire boyebaka makambo bolobaka te. Donc voilà, nga déjà ntango bolobaka soutien, nakosoutenir musicien 100 te, mpo nga moko mpe naza moyibi lokwa ye, naozela mpe nabeta matolo na ndenge ya bamiyibi. Comprend? Mpe eza matolo mpe ya ndenge ya bamiyibi, eza mpo musicien mosusu mpo oyoka o mwana malade, mais malade eza te, eza ya moyibi. Nga mpe naobeta matolo na ndenge ya moyibi lokwa ye, nakosoutenir ye te, nazwa mbongo nango natia nje mpo bolobaka asoutenaki ye, azwaki mbongo natiaka nje mpo na makambo na ye. Non. Donc voilà, tozosala kaka oyo eza esengi osala na part na yo, okoki kosala. Voilà, tomona mpe Josepha Siako mpe mosusu alekaka mpe journaliste lokola biso te, apamba Héritier 800 $. Soutien te? Oh. Voilà, babi babone bakiti, batombokelaki bango makasi, toza boye, nakoki kovivre na singa kingo babone te. Nga bao bake bake bao mpe toza même moral, totikali, gloire à Dieu. Ocomprendre? Oza mowumba mutu te, nde toza boto ya mowumba mutu te. On va parler de tous les musiciens. Nga nakoleka na bande de jugement moko te po bato bamoni nga nalobeli Wata, fo naleka na se justifier pourquoi olobela ye Wata. Non, asa musicien ya Congo, aosala mosala na ye kani na ndo alobela Fally. So mpe ekomi epoka Wata, il faut bosupporter po parce que bawata mpe bando supporter, mpo ntango ezalaki epoka Fally basupporter, bafans ya Héritier mpe basupporter. Pourquoi so ekomi na ntango ya Héritier, ale bosali bande de jugement moko boye, tribunal leka, pourquoi ozosoutenir Héritier? Non, oyo akei akei, je m'en fous. Voilà, tovivre na mopepa bamusicien te. Voilà, ka nde bakei na bango wana, baretenir ke ti mpe nazala na musicien oyo bango mpe balingi basoutenir wana, natikala kozwa 100 francs nakoma musicien wana te. Mpe bango ti mpe banda olanda wana, mutu moko mpe te abengaka ke natindeli 100 $ nakoma musicien, banda kosoutenir azala te. Donc voilà, ata bokei, ekolongola nge eloko te, ekobakisanga mpe eloko te. Ande batala ekota komenga banda na ndo asala promotion na komba bamusicien to banda na ndo oloba ekoma musicien. Non, namoni émission ya musicien moko te ekoti 100 $, nakoma Nzambe azokanga likolo ke nasali komba musicien nde na ndo kosala boye, natangi komba Fally, bande badeti suka bango batali nanu revenu nango ya 100 $ te, ezala te. Nayebi te so nao se contredire na bato baotalanga, bato baa na bachaîne mpe bayebi makambo na oloba, ezala te. Mais salaka guerre ya biso na biso, yoka sikoyo barevenu ndenge eyaka ebele. Voilà. Baboya Karim Mokonzi alobe boliaki na nkombo na ye. Je m'en fous, tokolia bongo epalia na makombo ya Fally ti tokolia makasi, mpo biso nde na biso tofinga na biso te. Nga mpe sono nalia na kombo Fally, na olala mpena nalamuki mpe na bilelo nalia na kombo Fally, na oleka mpe na ndi ofinga Fally, mpo nayebi mpe makambo mosusu ya secret. Mais te, tant que na kosala yango te, mpo eza profession na nga te. Voilà, Karine asala yango, alia mpe na bakombo baFally, alia na bakombo baweya bo. Pourquoi mpo yeba alia na kombo na ye? Ye eza nani? Non, aza moto ya mokili, faut balia mpe na kombo na ye, bato bacomprendre, botimba. Voilà. Merci beaucoup. En tout cas, tozali na Mura de la Prince. Eh, boyoka ndenge alobaka bien, yango nalingaka ye. Nayebi te, Mura de la Prince, tokomoshite na biso. Eloko nini okoki koloba? Bato bazela nini epa Wata? Bazelaka Mi Ange Mi Démon, l'album du moment, l'album oye na baparole. Mais toyoki mpe ke oza na idée ya barbecue, papa. Le 20, ntango baobimisa Mi Ange Mi Démon, naosala barbecue, bakoillustre na écran géant. Naosala petit barbecue moko wana mpona biso bajournaliste. Ntango Mi Ange Mi Démon ezobima déjà, biso nyonso na bapolo tokozala wana. Donc kandi ezalaka na cadre ya promotion. Merci beaucoup. Mo eloko nini ya koloba? Tokomoshite na biso déjà. Bon, eloko aloba mingi eza te. Bato bambote na bato oyo. Te, bambote mpe mikolo eza mpenza te, mpo yo moyebi towana état ya Covid. Biso mpe tobatela ba, bon, mise en part, towana état Covid. Bato nyonso boyebaki bambote eza te. Bosambelaka Nzambe abatela biso nyonso, mpo moto nyonso apesaka raison. So olingi ntina mbongo, towana état Covid, boza na état Covid, mais bozovivre, botala biso na bainternet. C'est-à-dire tozalaka na état Covid. So mokolo Covid eosila, tozonga na tokobwaka kaka ndenge ezalaka. Biso nyonso tozelaka l'album du moment, Ange Mi Démon. En tout cas, boyamba kaka album oyo nde boyambaki Désolé, parce que Désolé beti e toyoki yango partout mpe ezocontinue kobeta. C'est-à-dire Mi Ange Mi Démon eza dans le bonne marche. Bozela yango mpena na motema mobimba. Bozwa temps ya kotélécharge, ya kotala na YouTube, ya koyoka na bastreaming, ekozala mpena meilleure des choses. Donc voilà. Bato oyo mpe balandaka ngai na kolakisa bino ndenge batéléchargeaka na baplateforme, mpo bato mosusu banda otuna batéléchargeaka ndenge, mpo bato ebele balandaka na YouTube, bayeba ndenge ya kotélécharge na baplateforme te. Na kolakisa bino, lobai déjà à partir ya bale 15 décembre na kolakisa bino, po tant tokoma bale 20, bino nyonso ozala déjà actif ya kotélécharge. Donc voilà, merci na Nouchka TV, merci na Nanusha Misi, merci na bato nyonso oyo bazalaki branché, scotché. Voilà. Merci beaucoup. Nai nayebisaka bino, en tout cas na plateau na ngai, soki bomoni ngai na esengo, soki nayambi moto alobaka bien. Soki bomoni ngai na ye na kanda, seke Kovo donc ye moko na ye kozongisa bato na nzela. Merci beaucoup na bamama na ngai nyonso tu. Namoni eda commentaire na émission ka nde nayebisaka bino na changer. Mais soki esengi toloba, tolobaka, mpo internet ezalaka église te. Internet, soki moto alobi no mabe, mpo oyo olobi na ye mbala moko bosilani. Eya teke moto alobi na yo, yo ozongisi boye. Non, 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 non. Merci beaucoup na bato nyonso tu baosoutenir Remi na bamessage na bino, na baj'aime na bino, na baappel na bino. En tout cas, esalaka nga mpena bien. Merci beaucoup na bato tout. Merci beaucoup na nani wana ye alobaka kobenga nga boss te, mais benga nga motu simple. So nabengi ye boss, atombokaka makasi, apekisa mpe nabwaka ye. Ntango nalobi boye, mo déjà comprendre akomi mpo na bi nga na kobwaka lisusu te. Ka nde mour alobi na kobwaka lisusu te, mpo bato tu tobanda kobwaka bino, bosola mabe, bozosolola mabe. En tout cas, nazalaka na motu na kobwaka te. Kobwaka na ngai ezalaka kaka Yesu Masiya, oyo apesi nga pema, oyo apesi nga makasi ya kovanda na plateau kosala émission. En tout cas, merci beaucoup mpo nalingaki ye mingi, nayebi ke ye mpe alingaka nga. Merci beaucoup na baabonné na biso nyonso tu. Bosabonner, hein, bosabonner kaka na rouge wana. Eloko mosusu naosenga bino te. Naa na besoin j'aime na bino, naa na besoin commentaire na bino, naa na besoin bosabonner. En tout cas, kosabonner na bino esalaka nga bien. Tosuki ya mpona lelo. Nayebi ke mbala nsima omona ngai susu na motu moko na plateau na biso, kaka tokolobela makambo oyo bino tokosepelaka nango. Lelo nazalaki na Moura de la Presse. Merci beaucoup Moura, mpo ozwi temps na yo ya koya kosala émission boye. En tout cas, merci beaucoup. Tokutani mbala nsima na émission ya nsima. Bye. Ba vérité, ba vérité.